Bonjour et bonjour et fidèles chers internautes partout dans le monde, bozo landanga bo beti libaku ya kolanda ngai wabino papa lianzi fumutoto appelez-moi molobeli ya ba oyo bazanga mongongo mongongo ya ba oyo bazanga maloba na kati ya diaspora na kati ya communauté congolaise kolo indusa kolo impact na idéologie moto ya solola ka abuka ka lokuta te vérité eza ebilia na ye benga ngai mutatika vérité na défaut merci na nzambo akeli likolo na se merci ya ngai molongani aigle jaune na benga kaye aigle jaune moi si vierge Nadia Nadia international merci na ba congolais tout partout bozan na monde bo côté belé bo partager bo aimer po to so la kaka pembe to buka lokuta te lisolo ni to solo la lelo Tozo sola likambo ya Karine Mokonzi la baronne babenga kae mama YouTube babengi yo mama autorité babengi na bakombo na ye lelo to solo la indusa na ye tikala ete koyeba ete félicitations na Karine Mokonzi Karine Mokonzi la baronne na bengi yo combien de fois na bengi yo 3 fois Karine Mokonzi na pesi yo félicitations ya solo elakisi ete nzambo ya bimisaka moyi akangaka yango moto akangaka yango azali te botika ko comprendre lingala na ngala lingina loba ete soki nzambe angalisi moyi kaka ye moko muta kotisaka yango soki nzamba ini si butu ye moko ne muta tanisaka tongo elingi koloba ete Via mutu batsaka pote nene lobaki fa Patrice tika ete tango solo balikambo ya mutu za virgile na suka na ngoma batsa pote za mutu akina yi yango na liko loba boy batikali na soni banani batikali na soni bato na solo ka bato na misala mabe oyo balinga ka Karine Mokonzi progresser te oyo bayina Karine Mokonzi sans ki asala elo kote na ya wapona kokumisa Karine Mokonzi te kasi na ye pona kopesa ye ba félicitations pe na koyebisa ye félicitations na entourage na ye mobimba félicitations na ba mama autorité oyo basaleli kibomama na bango basaleli sagesse pe na bwania tikala koyeba ete nayebisaka yo kobomba likambo kobomba vie privé na yo ezali komibatela Karine Mokonzi akoli sikoyo makambo nyonso ya vie na ye aboyi kotanda yango na internet asali makambo na ye na kukuwa balobaka na kulisi aorganize vie na ye malamu tosutuki sibetima oyo balobaka sibitima ya impolitesi te me balobi ya francais sibitima yo komema ngo te kosibama te sibitima tolala tolamuka tomoni Karine Mokonzi asali libala na ye tikala koyeba ete Karine Mokonzi abombi vie na ye aboyi kotanda yango lisusu na internet pamba te tango Karine ayaka makambo na ye na internet ezali na bato ya solo kana bato ya mabe bato ya misala mabe baini ya bandoki ya butu oyo tomonaka ke bazoye bazosaele banalyse bazoye bazosalela ye banalyse selon makambo na ye oyaka nango na internet tango bazosala na moyi boyebake na butu mpe bakendaka kosala banalyse na balie ténèbre na bango bavandaka na justice ya ténèbre baza kofunda Karine Mokonzi oye kutu toyokanaki ka kobala te oye kutu toyokanaki ka kobota te ndenge nini tomoni ye alinga bala mutu fulani alinga bala mutu fulani okomona libala Karine Mokonzi ekopanzana okomona soki azalaki na zemi zemi ekosimba te mpona nini ezali na bato babandaka kokende kofunda ye na justice ya ténèbre mais lokola nzambe revelaka botikala koyeba ete Karine Mokonzi la baronne mama YouTube entourage ba mama bazalaka pembeni na ye bazwi sagesse ya bonzambe basololi na Karine pembe babuki lokuta te balobi ete Karine Mokonzi likambo nyonso eza su likambo koloba na internet te ndenge okutani na mobali na yo oyo bomba fi na yo ozwa zemi obala osala nini koloba yango lisu na internet te bamonaka yango lokola surprise yango wana bomoni makambo oyo nyonso eleki epai ya Karine Mokonzi eleki lokola na surprise tango abombi yango eleki na surprise bomoni eske makambo ebebi te mpo satana sutuki kaka Karine Mokonzi abali
Satana sutuka kaka boye tozomona libumu ya Karen Mokonzi lokola Amélie Potopoto. Tope nini tozo comprendre te mebotika la koyeba ete makamwa malamu eza na suka. Komona libumu ya Karen Mokonzi ko vimba botala yango na misu ya minei. Kasi botala yango na misu ya mabete. Nzambe oyo angalisaka moyi na yebisa bino angalisi moyi na ngambo ya Karen mpona kolakisa ke celui qui le maître de temps et de circonstances nenge balobaka. C'est lui qui est propriétaire créateur du monde. C'est lui qui est créateur de Karine Mokonzi. Et c'est lui qui est créateur de Libala de Karine. Qui a dit qu'il a négligé et puis qui a abandonné la voie de Dieu et puis qui a négligé l'autorisation de l'Éternel. Kondi Balobaka, la bénédiction de l'Éternel qui a enrichi, c'est la bénédiction de l'Éternel. Batomabe batona soloka. Boti kala koe ba yete mibali nyoso oye bo mona ba yali boso ya Karine babala yete bakoti sa desordre koma o famina nga kute lobi na bala yete ayaka na profi moto mabe to solo la pembe to buka lokutate moto lokola tigre nga na solo la pembe na buka lokutate moto lokola tigre noir ayaka kana yepo na kobala Karine te pe sala kape na vision kobala Karine te babenga kayango babenga kayango niveau ya humiliation ayaka na makanisi ya humiliation pe ayaka na makanisi ke non mwana mwaso lokola yeba ninga soki na yepembe na yeba kotanga pe ka lokola pasa mutu moko boye bayebie babwaka kayede ba musicien balobela kaye asa mutu alinga ka succès lokola loko mususu yango bomoni tigre noir ayaka ka pemene ya Karine Mokonzi na nenga indusa na nenga pati ko abenda manaka po abenda indusa ayaka ta pona kobala Karine. Et puis voilà, de la paix source, y a tigre, tigre, pas aller pire héritier Watanabe, bino moko bobungate. Oye, bino moko barandwe le ka, makambo le ka, ebele, bele, Karine Aloba, boya sala, boye pona bat. Batu nyo so yo Karine Aloba, ba vérité, ba musicien. Ba mwende ba koma ka po etilize, ba piona ba koma ki maloko la mibali ya Karine. Me ba sala ka mibali ya Karine, te sala ka jiske humiliation. Vre mobali ya Karine inde yeyo. Mobali nde yeyo mobali ya solo botika la koeba ete. Aye asali makambu na ye na simplicité. Aleki na ye na ba video te po lo bangayi ki ngani nga yonde na zoba la Karine. Nga yonde po luke mparti po luka ideoloji. Azalaki na tina nangote. Azalaki muto yo vemaki azana posa ya koba la Karine. Azana posa ya kobimisa Karine azala responsable. Yango to sopeli yo ba fleur ebele. Joie na yo merci, joie na yo ba félicitations en tout cas aux amobali. Mais kasi na koloba na bino ba musicien ete boti kala koeba ete bino ba musicien oyo bolinga ka ko humilier mutu soto muni muta finga yo, muta sala ba rando na yo, okomi ko bimisa mi solo na yo pona ko luka batu moko ba yana nzela moko po ba humilier mutu wana. Eza kitoko te. Nous sommes les Congolais. Vous êtes les Congolais, ils sont Congolais, nous sommes les Congolais. Tozo kende wapi, pe tozo suka wapi. Tozo lola kapembe, to buka kalokutate. Félicitations na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi nga na kosenga na yo. Nenge osali makambu na yo, nyo so na kuzu to sutuki kakake makambu. Salami, continue kakaboye. Vi privé na yo, bombaka yango. Salaka makambu na yo na kuzu. Après, on a commis la biso to surtout qu'il est cambo salami. Ce qui peut amener le jour, donc que de maternité, Karine Mokonzi n'a pas solano, bébé, on a mis la biso et amote. To surtout kaka kamwa na komi na 6 mois. Dimelanga Karine Mokonzi, ils allaient protéger vie na yo, ils allaient komi battre là, et ko sala yo malamu. Wale zali ba conseil oyo, molonga ni nanga tindeli Karine Mokonzi, na dia international, aigle jaune à lobby. Tika koyebisa ete Karine Mokonzi, félicitations. Ndenge abombi makambu na ye, abombi vie privé na ye, abeti na suka kaka tomoni makambu salami. E sali biso kitoko. Karine Mokonzi, ba coup de chapeau, po bango, ba confiso ni tala ndenge bazo pola mbula, kasi bazo ndimate ke bilama la bango e poli. E sali soni, pe sali na mawa. Kasi, ndoki, atabo mimutu na matanga ayaka kaka kolela. Bango pe ataba sali yo mabe Karine Mokonzi tala na feti na onde bazo seka pe bazo sepela baso pesa pe ba felicitation me bango nde bandoki ya solo
Merci na yo coup de chapeau. Merci na ba congolais nyoso bozui vidéo ya félicitations ya Karine Mokonzi. Nga nazaka mulanga pembe nazalaka pembe na buka ka lokuta te na solo likaka vrai na batu nyoso na boy nanga ko tanga o senti na tanga o centimètre na tanga o décamètre on atanga bo te na lobika ka félicitations na Karine Mokonzi. Félicitations na ba congolais bazana Turquie. Félicitations na ba congolais bozana France. Félicitations na ba congolais bozana Allemagne bozana partout na monde. Ngai na bino to kutani na mikolo ko ya merci na yo pe mouto partager pe commenter maloba malamu. Merci.